lasina yebi si kino bege ba papa ba lakisi kiso papa lokia na binuba no to boni so ki bolani mata na kiso roli ya moli mo sante pa ye bandi e pa ye souke mystère en zambe yona na tito yebi manzi nonken alinga kinde mokili donc papa mfumambanza azo yebi sabiso makambo ango a on a kati ndako awa na 1999 ayibaki na ye yango atindaki papa simoki maongeanga niete kende kuna yo okende kulinga soso pour la deuxième fois mokili nayo en rôle à l'Iboso, n'a pas dit papa Simon le 26 août. N'a pas dit papa Simon, ta plus grande. Non, ton plus grand défi. Ton plus grand défi. Ou ta plus grande mission. C'est de nous garder autour de toi. Kokenenoa yerte. Mission n'a pas mon aîné. Les amis que vous êtes dans la paix, mais n'est-ce pas? Il y a un souci dans la paix. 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 Il y a un division. Ah, tes papas, tu as dit que tu c'est comme le bas dans l'aïe, n'a pas tout mis ça tout wana. On m'a dit qu'on a un atti assez wana. Ce qui papa Simon Bolobi kaza ma bé, ce qui n'a marteau n'a zagin atti assez wana, n'a pas n'a ma bé. Parce que pour vous, on a kaga pour l'axana que les bottes n'a pas été qui. Papa. Baya. Pour les camoubaloba qui n'a papa solo, aïe bien. Oye zaraki n'a papa firmé. Babengi, aïe n'a yete. Papa solo tozaki na ye ya kamatina. Bon, na papa fuma long. Kamu babong saki na papa Sami. Ye boga ye bi yango. Meloko la boya ki na ye. Alo, babengi papa Arma. Papa Arma pe ayoko boya na ye. Eza nango awa. Suki ko lakisa nenga na ko lakisa bango boya na boya na boya. Ngai nde bazoko kima makamu nde bazulango awa tangu papa mfuma mbanza atika kiango atika kiwapi awa lutu na bana papa simo kimba. Les choses sont simples ba papa baza banza mais nous on la ndenge na lobaka je n'arrive pas à la cheville de maman Solange bon la cheville ya fuma lomo. Nous n'arrivons pas à la cheville de ces gens-là, même pas na linzaka na bango moko. Ah papa! Oh papa! Nous n'arrivons pas à la cheville de ces gens-là, même pas la linza kana bango moko. Ah papa! Oh papa! Nous n'arrivons pas à la cheville de ces gens-là, même pas la linza kana bango moko. Bolingana, ma conséquence c'est réchauffement climatique, c'est ça. Moi je suis l'air. Papa Simon, c'est la terre. Papa Mbenza, c'est l'eau. Ce sont des éléments nécessaires pour la survie de l'homme.
papa mbenza bana bafukami na ya suzana fukami oui c'est papa fumambanza papa sir papa simon fumalongo papa mbenza fumambanza général hein papa bowling à la bas conséquence du réchauffement climatique c'est ça moi je suis l'air. Papa Simon, c'est la terre. Papa Mbenza, c'est l'eau. Ce sont des éléments nécessaires pour la survie de l'homme. Papa Mbenza, bana mafukami na ya Suzana Fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa sir, papa Simon Fumalongo. Papa Mbenza Fumambanza, général. Nazali Kokundi Sayete, mais Nazali Kokoloko, Oyo, Bessonios, Nabino, Nabino, Nazali Kokundi Panaye. Tu vas les soigner. Ce qui n'a pas fukami, c'est parce que Yazali n'a pas eu. Oh, le bisounours, vous allez nous rouler. Tout le monde termine tata moko, maman moko. Mais le rose que nous avons gagné, c'est dans le Fukami, on y est au Fukami, on y est. Changa et les mots, n'a pas de chaté, pas de chaté, n'a pas de mangambo. Bomba, bomba. Ce que vous dites, papa, c'est quoi? Vous avez dit, yaka, changa et les mots, n'a pas de chaté, vous allez nous rouler, vous allez nous rouler. Mais y'a Koucha, bonjour, bonjour. Y'a Koucha et les mots. Mais y'a Koucha, mais y'a Koucha, mais y'a Koucha. Ce qui n'a pas de Koucha, mais le Koucha n'a pas de Koucha. Ce qui n'a pas de Koucha, n'a pas de Koucha. Ce qui n'a pas de Koucha, n'a pas de Koucha. Mais nous allons aller à l'école en Andaku. Est-ce que tu vas aller? Madame Moussou, je suis dans la chambre, tu vas dans la chambre, tu vas dans la chambre. Je suis dans la chambre, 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 je suis dans la chambre. Bomba, bomba! Madame Moussou, je parce que c'est facile, non? Na muni kuna na kamba papa mbenza. Bana mafukami na ya Suzana Fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa sir, papa Simon Fumalongo. Papa Fumambanza, tata Nzambe, papa Simon Kimbangu ayo kolobete. Longo la kombo ya Simon Kimbangu. Tango wana suke koki, bongo zongis. Kombo nini? Oye toko pesa mwana. Kiula Jacob. Mais c'est qui le président? Parce que c'est facile, non? Na muni kuna na kamba papa mbenza. Bana mafukami na ya Suzana Fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa sir, papa Simon Fumalongo. Mbansi. Donc, alinga kinde mokili. Donc, papa Fumambanza azo yebi sabiso makambo ango a ona kati ndako awa. Na 1999 ayibaki na ye yango atindaki papa Simon Kimbangu nganyete kende kuna yo okende kulinga soso pour la deuxième fois mokili nayo. Mais c'est qui le père donc? Parce que c'est facile, non? Na muni kuna na kamba papa Mbenza bana mafukami na ya Suzana Fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa sir, papa Simon Fumalongo. Metango papa Fumambanza papa da lunga na kyangani aza kotinda papa na Lubumbashi. Donc benda bika izalaka na ndenge nini ke yete mtakokende. Likambana na lobaka yango. Mais na suka suka papa lobini bino bolingete asala makamusi
asala ba miracle bongo bokondimaye bongo bokoye baye papa mbe bana mafukami na ya Suzana fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa Sir, papa Simon Fumalongo. Papa Benza Fumambanza. Général. Papa Bobo. Nazali ko fundi sayete, ni nazali ko lobeloko oyo besonyoso nabino. Nabino tozali ko nanepa na ye. Fumbanza soye. Ce qui n'a pas comme c'est parce que il y a Zali na eloko on le bisou nous Zali na mbote tobota mine tata moko mama moko mais le reste que nous bina ngai te na fukami o ye fukami ngai changa elemo na kuchate bamba tena kumi mangambo bomba bomba soko nudi papa zako Nezire, yaka, changele lengo, na kukuzali mdo, kuwenye tena inakufa. Meni ya kucha, bomba bomba. Ya kucha elengo. Menga inakucha te, mena yebili kamo, nakucha te. Nsoki nafuka miawa, nero kwa nazali kunanda. Nsoka nubi kende goshe, na kei goshe. Soko rubi kende tuwate na kei tuwate. Nani tuzali na yeye kuna na ndaku. Esika tuvali. Mara mususu haka kutaya na shambre. Tunga na prezazi uke muke ae na shambre. Na kumuna karususu simu timbangu tuzali kwa sakara lukuna sirosite. Soko kutu na shambre na mwone loke kutu na shambre loko kusumi. Bumba bumba. Mara mususu haka kutaya kusakarisa na yeye. Parce que c'est facile, non? Je suis en train de papa Mbenza. Bana mafukami na ya Suzana Fukami. Oui, c'est papa Fumambanza. Papa Sir, papa Simon Fumalongo. Les choses sont simples. Papa Baza Banzambe. Nous, on a la. Dengue na lobaka. Je n'arrive pas à la cheville de Maman Solange. Bon, la cheville à Fumalo. Nous n'arrivons pas à la cheville de ces gens-là. Même pas la linza kanabango moko. Bolinga na ba conséquence c'est réchauffement climatique, c'est ça. Moi je suis l'air. Papa Simon, c'est la terre. Papa Mbenza, c'est l'eau. Ce sont des éléments nécessaires pour la survie de l'homme. Nous n'arrivons pas à la cheville de ces gens-là. Même pas la linza kanabango moko. Bolinga na ba conséquence c'est réchauffement climatique, c'est ça. Moi je suis l'air. Papa Simon, c'est la terre. Papa Mbenza, c'est l'eau. Ce sont des éléments nécessaires pour la survie de l'homme. Soye, makambo ya mulimo batela kango tembete. Toye bisaka yetangu nyonso ki ozali différent. Soki batu bazoko ndimate azali différent na biso. Ezali kamwa pasi poto sosola likambo wana. Mais azali différent. Tangaka kamukana na nzambe. Batu mingi baza kuloba de gauche à droite. Aboye, tuzo seka. Ezo pesa biso pasi. Parce que tuko se compliqué encore. Bondu kakimbangu mususu. Tezali ye. Makambo na ye, biso to yebi yango. Biso ba yebi saki biso yango. Na tangu tuzo kukola. Iswar na ye, mingi bambuta na lakisi bangu misapite. Bayebi yango ndenge ya botamaki ndenge za kokola azali wana koyi kupepi samukili pe apepi sili ngomba soki asiliki donc tozoyé lokola ndenge tozali kobenga papa sirosi te azali susu sirosi te kibangi soye azali
chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangue-Esther. Azawana soki lobi kan ezui batatane baza kutala banati ye bosaka nate moto ezawana batata nzunga so bavado batata sama tu papa lisi bayebi papa lisi yebi swara papa sibu ndenga bota magi ayebi ndenge maladi zwaki ranzela nkamba goma tadi ayebi kitwa lutera magale walutera magale asi ayebi sabiru ayebi bomba bomba. Bon, ce n'est pas parce que Zali a vanté. C'est dangereux. C'est très dangereux. Il soit koufa qui na hôpital été na Golgotha na balabala bo été. Et papa, vous m'en banza pour faire quoi? Dans l'hôpital? Mais alors? Mais c'est dangereux? Oh, il y a personne qui est sur le pardon, question m'a bien posée. Oh, il y a personne qui est sur le salon. Oh, il y a beaucoup de nani. Oh, il y a beaucoup de nani. Bomba, bomba. Amen, schéma spirituel. Et ça, c'est un schéma spirituel. En 1921, basali remise reprise na ye. Sikaye ko benga ye koko. Mais exercice spirituel. Papa ki soroka lele kuna maza na boma. Batu mingi balobaki to lobaki biso nyos to moni aja papa mfuma mbanze pusani. Na bonzoto to banga ki papa kuruto kufi pa to lobi eh c'est dangereux. Nini? Biso même bana turbi ey ya makamoni lususu to yokili papa mbanza mawa parce que aj na malade na poa to sutuki biso nusu na pongi babuta bena consort na Suisse sangoye papa leki akufi nani mtatrambula kitu biso to banga kitu to lengi parce que c'est quoi ça meler to zongi si makanisi kaka na ndaku wawa mi papa lobaki yango. Na tongo to komi na nkamba nde papa mbeza za koyebisa biso ete ezala ki bendengi wana baoka na ki kimbangi soye oya botiye na 2000 na tango to komi na le 25 mai 2000 na mutalo baki Noel yeme ye ena ungutiliani ikana ta karuta sus abota mina 1950 mi baza ko bude seregeta bezali mawa. Mais il y a beaucoup de gens qui sont en 1951. Dans l'identité de nous, sur Belge, je suis de Monagé, 1951. Papa, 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 papa. Oyo nyoso tuvandili awa tongwe kukutana butuwe ye konsor yangote topesa ye lukumu kimbangiso ye topesa ye tango tobundisa ye te towele la kiti na ye te tosale la ngoba komisyon te. Bomba bomba. Même nga isa kuna kuti uvanda jamais na kiti na ye. C'est dangereux. Eh bongidi. Mukuru mususu na ye bisika yo muyi wana ngapika yo. Ne m'appelle pas chef spirituel moi. Je viens de dire. Abenga chef spirituel jo ngapika yo. Yo lingina kufu. Binu busaka na chef spirituel. Yo kanisi olamuki tongo za na beto olamuki militi ale chef spirituel. Ya bana bana te. Je serai encore beaucoup à l'aise ceux qui vont bien conseiller. Et ceux qui vont dire respect pour le conseil spirituel. Le coup de botte, le botte, le botte, le conseil spirituel. Parce que je suis bien.
kayambila mieta atako kantela ndo zako chef spirituel kantela miwo uzake kungana vongili fula mafomati fudi yamesura nseya bomba bomba makambo mazalia wa makambo ngana lobaka mingi te ezali maloba me ba pesi ngai tangu te na kuluba te posido na kulubis na kuluba ngona sansi ya nzoto na beti mabolongo paseke na sengi nzela apesi nga bikro c'est-à-dire soki biso moko to to reso kimbangi so ye ebembe babibembe kulambuka te malaki kusila te makambo pe kubonga te ozo ka example ya papa mfumbanga Bambanza mkuru mususu na tuni mbe papa. Mbe makambo. Alubi na ngaye. Bazondi matepamba tenga na kota klasi te. Tangu nyonsu. Papa lika mboya abia. Soki na kota klasi. Soki na lubi mbele bandimi. Melokura na kota klasi te. Mwai bandima ngaye ezate. Dosa la tension. Dosa la tension. Na maye manso tozali nango awa. Pardon, pardon, bandeko na ngai. Papa balakisaki biso, bayebisaki bino, bino boza bandeko na biso. Tutia ye mapoko. Bwete ame mabiso akomisa biso, esika bango misato, bazale. To komplike ye te. Depuis quelques jours, azola la malamu te. Mukuru mususu avantiera yebisi papa kayo molobi na misu nga kayo munye ngana yebisa kiyoto ken na bisu iyo ringi muri bakangiyo alor na yebisa kiyoto ken na bisu abi papa abi kasi na yebisa kiyoto yo kanisi ler ngana za kolanda yo kanisi ler na yebisa kiyo kasi mulimu mpeti na kingati alobaki ne mwana te alobaki Habi mulimu tina kinga ya ayebi singa itoken sikolo be oh, papa to vanda mke to bong sabi tuka to sarabo moni siko azabu sek ngana landinga bia donc mbutai mavuanga kena bante la voke kimbangi soye mana bususu ayebi singa iboye bomba bomba oh, eti ambu di eti ambu buisile bu yani ntadi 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 yanjo ah ngadi akan zaki singe general vuanda ga metata mambo kasa kunthela vuki mwine bisina kukileni maga ganga ko kode zina yani mambo mina yani tungane topesa yetangu azana makambo suki tozolo bete azana pouvoir te yina yani azana pouvoir yangwe mona nakana misu te peba pesa kangona batu wa mayele te ce n'est pas que papa zako azali université ale pouvoir yangoyo Batikili nani? Yano. Ye meyi ye wana. Ye pika kamuta yebi mukolonini akolongo lango. Mukolonini akosana boye. Ye kaka tozaro na papa proposu woneta wune. Nsamba sa kutera betwe. Kabate tutela ya mukoni fonsi woken. Lu fonsi. Ngatu pouvoir basidi kuwana. Batikili aki ye. Ye mvwala yani zeye yena ye emfungula za kilongo kwani yani kwani kaka zeye zikala ke munuzi zakuzia kufungula za kilongo parfois je pardon papa wana nankamba na parfois dozo déjeuner ukoyoka papa fonse telema même aso déjeuner papa fonse telema nananga na kilongo ndito ye bete ah tourya papa fonse Ange general, inge pita ka lego ni kata lega, misika med. Nkumbu zikara tiyo kata sakana nanga bulegi, yani nkumbu ni kiwila Jacob. Mono nkumbu wa minkobola. Alor nge nkobola sika mamu, nge kia nkumbu tanjo, abe, tuwe ni kujin longo. Doi gwari na yebete, toko kere na kin longo. Sitakiri, makambu mazalia wa biso nyoso, misu makufa. Misu makufa, kimbangiso ye. Ye kakande batiki laki ye likambo wana Nde papa lobi Kala shika tokomi Leta kuzola kakuzaba Nani kuku Kuraplase shika isimo kimbango
est-ce que quoi qu'on a matière de salaire à vote, hein? Et bien, on a battu le salaire à vote, hein? Et qu'on a dit ça, le salaire qui vote, hein? Le salaire qui vote, c'est ça. Mais on a dit qu'on a commis une montagne de Soumadine Rouba. Mais on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit mutu awa na mukili akukulungule yangote kana nzambe mepesa ya mepesa donc bino ko bala fe bati na ko fuju mu sabre mambo bina batu ba mo baza bene na nsate ko ko kya ni sabe kina dibuda de beto uwo bene sala bante ko ko tam sabe tiga ba mama na batata nzambe kerin Munu mwana yote ya mbula tatu. Papa kulutu mbula sambadi. Papa ufu mambanza mbula tano. Kasi, tangwai munu mbosoko nkwa la jibundu. Kana mbetu bana mbutikanga nde sala mpidiwe, mbutikanga nde kusala. Kana mbetu bana papa kulutu sala pidiwe, nde kusala. Kasi, benu mwana kabeto, numba kwa betuke mwana. Benu kumwana kabeto, ume mbutike zonza, malgré bawo bakolite na muno kasi nzambe le tula nzambe le tula o kana pavo kwa logo kwa nani kona pa kwa yangu na ba mama na muno na batata ba tena kuja bele kivuna baka na yela pe tata nzambe ko ri kuna mosi ba kwa yangu pe kuna mosi ma kwa yangu ikele ve kana mimi mmoja na bana bana mono na chatu na bana nzambe metula katijini mbosetali mwana ineza kutambula mbote mutili ina nzambe zola hivyo na bana popo kulitu hivyo beto chatu nina ufa lumu mwosu kwa karibu nizela beto kwenda beto kwenda beto chatu beto kwenda umaka kwa zogu mbunza baka beto beto kwenda beto beto kwenda vee ah ba mama venezuela zeka tunuma kaka betukanga kabi funda betumevutuka eh sasa vitu vyote vile vile baada ya vitu vande terminal mawa ah mambo tu vanza ndike pobre sasa doko kana mtu kuba kujiisa beno kana mfumo longo kufa nani ndiko kuvingana na yali bene tu bakaka ndali kuna sekre na yali ndali kwa rais mtu kwa replace yali hadi chele nkana nzambe bame tuba jambo mose kichoko kuna mwana ya ntino ntango nina yali kele sioti beno nena kuzaba kwe yali kwa ni nanga bila mose batuwa siku beno kwa tangaka beno kwa tangaka kwe beno kwa tangaka beno kwa tangaka kwe kanga mo bana kuna na bwala kanga na mkota tete kala sife mozo la kama mama mimi wapi sika mama kwenda sababu yani mtu bokola kama mtu tata vanda kwa tata mko ndaka wapi sika mama kwenda tu kama nenda bikala fe bata kama mtu bana kasubo oh kasi nzambi mwili ngeme buta kwa zoba mtende wapi sika mimi kwenda ngana kulanda nge kasi ndio ni kwa sare nge kiadi ayayaya mwili vrema mamba tuwe bika mbuku sasa zoba na munu kasi beti zaba tatukensi njambi leti ulaka ni mtu na yandi buwe kana munu kele kubokele batate na piske baikele kaka munu lopaka na njambi sabo kwa na lunda baba mwana mabu ndamu ni mwambu wanaka kusala kana mwambu katika nagin sasa mwambu kusuba dilele minu unata batabuwa lakwa sababu wata mwambu wanaka kusala ya kupresa maparisa kima wanaka baka mwambu kibanda zoba bato siku mwambu wanaka uvita katika kuna na inza nkote tinkuna nisuka bada batento betu kusimula dilele bada babakala usimu kusimula bapatono na basemi katika wanaka kufisa vingi sambu wana wasala yao bubu wae kia ni ngani
Jali Kofinga.